tozonga eloko moko te tosanganaka lelo te tosangana Congo dia totila lelo toka kuna tosangana na FAPAP lelo toka tosangana kuna omona kosangana tokoma makasi kasi biso bakoko toza bato bwanya potelo ba lelo esengete bani eleka kati na mboka na biso kasi lelo o soki mboka na biso ezomona pasi tokosela président Fatima Kambute kweza yete mboka ese kufa kala mboka ese kufa kala mboka oyo kotikala koboka te soki zongeli bokoko te yangwana biso bato sangani awa tozala ba révolutionnaire biso oza autochtone oyo toyei kosenga deuxième indépendance autonomie spirituelle donc biso fo tolobela makambo na biso kobosana te kosabone na chaîne na biso pe fina ngonga oyo ya moke chaîne la vérité, pour les chaînes et pour nous la baille de la Pongi, pour les chaînes et pour ça lumière na mokili, au moyen de la passe. Tata mozali kolo ya se atondo na tata asanyo sezali komwana ezali komwana te atondo na tata asali mokili esali biso bato pesi biso pema na bomoi pema oyo ya ofele oyo biso tozokopesela mbongo te ya solo tata ndenge osala mokili osala mbisi na mai nyama na zamba okeli biso bato lilingi na yo oyebi te tozala bato ya solo osali bisimbi oyo ezali kotala biloko osali na mokili bisimbi ya mai ya mabele ya mupepe ya bangumba bisimbi ya moto bisimbi ya mvita bazi ya linongo ngai mwana bino mangi na bota na mama nkenge yoseki na vila kimowa na za mokonzi pe mwana na bota na tata masevela mena vila ni mafuta na za mwana pe koko ya solo tata kolo mokili tata ne kumu tulendo osanisi biso bana yo lisusu lelo kola misato kola esengo esi biso makasi opesi biso kimia limbisa mabela biso tokosalaka ofenga kotiola koina kokanisa mabe tata limbisa bon limbisi oyo ekenda mokili molimo na simu kongo kuna na nzeke kongo baba kuba mwela kongo bozali olimbisa biso bana na bino tala biso bana lelo tosangani esanga ya esengo oyo mabota na mabota lelo basangani apona kobela bino bakoko na biso pe tata mopesi na pe matike tozala na biso elongo otinga bisimbi ya mvita baza bakengeli na biso ndenge tokobanda programme nde tokosilisa tala pasi oyo tozomona kati ya mokili na biso ya solo kuta lokoso pembe lokoso montane lokoso mosaka bayaka na mabele ya afrika bamemeli biso konzambe na bango lokuta bayela biso bilembo na bango ya mabe oyo tanga biso lelo toyebaka su te bayela biso mokoko na bango oyo epesaka biso mayele te kili lelo toza ya kokangama toza na pasi tata na makambo nyonso mabe bayaki nango pasi wana bakitsaki yango kati na babongo na biso bakata babongo na biso maboko bakunda bango mekemba babomaki bango bamemisaki bango kilo ezalaki molai na bango te batambusaki bango nzela ya molai ya pasi bakangaki bango bashani na kingo bakataki bango minoko basalaki mabe nyonso balingaki kati ya bongo ya libota ya bayindo bakamataki bayindo bamemaki bango na bolumbu babowumbu ya suka te ya pasi kino lelo biso tozokonyokwama po ete bakoko na biso mpe banyokwamaki nasengi na kongo bakoko na biso wana nyonso bakendaki na bolumbu mpe bakangamaki bakundamaki mibimba na libota ya afrika kulu tsakwane fungani make bazulu nenge bazulu kulu ningi kulu toko kulu kanga mvinta kule marungu kule makandala tata kongo mama lukula mama bernese mama ntika kiloni mama kimpavita furuti kipangu peva kongo tata pali muka malukengo suka 13h30 à 14h juste, témoignage sur la vie de Fumu Kimbangu et prise de parole des représentants et chefs spirituels des mouvements et églises négro-africains. 14h juste, 14h45, discours politique et révolutionnaire sur les prophéties et révélations de Fumu Kimbangu.
14h15, 14h45, présentation des arts, écriture et dialogue de Fumukimbangu en 1922, discours Roi Léopold II en audio et la prophétie de 1944 et de 1921 par Mama Matufweni et Kolo Maungu. Matondo mingi bandoko bayindo yayambo na tondi Kongo Kantotila Kintwadi Yabanguza na luya lupenguya oya Fumukimbangu elati kasi na bango na tata Kongo poete na kosangisa biso bayindo nyonso ya Afrika poete na kotalisa nguya ya mibekisi oya biso na toso moyindo na nguya Fumukimbangu poete Fumukimbangu azali sonazia kasi na biso bayindo petolandi awa bikamu sasala lolenge na lolenge ala Musa Juice Elizabeth elenge mwana mukie abela 3 jours mwana nyaka te atambolaka te Fumukimbangu azala kotambola Fumukimbangu tala mwana bela lolenge wana na kulepa wa masalo wa mpungu nazala bikamusi Fumukimbangu asosi mwana na bomoi tata zo mwana na kozoyete pese pa mama na mta misake mabele bata bikamusi lolenge botomona te baboyi mwana vraiment yo bawe ko so mwana tona nini savati kana zo kisa mwana et pas maman tutule lenzo Afrika moto azali atondo topeteli mokonzi na biso mituli na buku Toleki na chef spirituel ya Lingomba ya Baindo Stetila Kasaka na simana ye chef spirituel Ebimeli ya Moi Mama Kipamvita abongisaka deja tokei musique Nkembo Yenge Muzulu nazali chef spirituel ndenge balobi bankoma ya biso mpe tobombaka yango te même na bilamba ezali parce que ezali légal ministère ya justice eyibi. Je tiens vraiment à beaucoup remercier l'initiative Oyo Ndekonabiso Tata Congo Azui. Mais boye ba bien que et loko izo sala manakati ya mokili sikoyo. Et c'est ngel moyi de nyo c'est sikanyo sazali afumola biso. Pona nini? Moyi ndazali mutu ayambo kitaka na mabele ya planète Terre. Banza Nkembo. Mutu azalaka na force ya liboso oya so diriger monde mobimba ezalaki moyindo banza Nkembo moyindo ne mutu liboso azwaki mundele lokola esclave boyebi yango na Égypte eza na poto te ata bomaka ba rendre stérile bana mibali po ba poso pe bezala ebele meti azali mundele te banza Nkembo. D'ailleurs, na kiboko compreneur bonzambe solo ezali interdit mundele abala moyindo to pe moyindo abala le poso susu na boko compreneur et puis c'est mine ngwana po ezalo kwa nti bozo porter correction na makambo oyo nzambe asali
Mais le col a tous allé très fort. Tous ont eu esclaves. Déportons ça à Babylone. Tombé dans l'histoire de l'Ouanaté. Boyebi. Tant qu'on va qui. Bango va commettre très fort. Baye sous. Koya ko dominer biso. Et ça dit pour l'année. Secret ça dit que ya monde to sangani ya banza pour Kembo. Mondele ya yebaki ke force ya moto mwindu ya ba pharaon na ba nyoso wana ndenge salaki ezaki na bonzambe na bango. Nde ya motango ye na ndingisa ya Pape Nicolas o ya pesaki na Alfonso 5 poètes baya ko sala esclavage na bango benda ba esclave ba réduire ba tunyos na esclave ba royaume ba panza ba sala ba ninyo surtout wana bayaki ko calculer ke bato wana bana bonzambe na bango makasi pe nzambe na bango azali makasi pe lingi bango mingi pe tango basengi bazoraka mbala moko nde ya mwana technique bango bayaki nango ezali ke balongola bonzambe oyo biso bazwa siko oyo bango batiela biso. Je m'excuse. Tango bango bazaki na Égypte bazali ko sambela nzambe pum bolinga te parce que Moïse alobi tokende na Kana mboka oyo nzambe na biso atindi nzambe oyo bakoko na biso baza sambela tango alobi Abraham baza mutu ya Israël tango alobi Jacob baza ya Israël tango alobi Isaac azali ya Israël koko na yo mwindu nani azali kuna na kati esengeli bayindo to sosola ndenge yango ezali nde bango lere baye komemela biso bonzambe oyo bango pona nini bonzambe na biso asilika apesa mukongo bongo siko bango basala oyo bango bakosala na kopesa bino preuve moko basalaki 430 ans na Égypte bainventaki ata tonga te banza Kembo mwana mwasi na botami na koma mama Kipavita pa kei atiki oyo ye promesse mwana oyo nga nazotumbama na ye awa akozonga na kombo ya nani ya Kimbangu ya Tomono. Tomoni yango te. Mais lelo Kimbangu ayaki moko. Mais na minute yo Kimbangu akozala moko soki muke. To soki aza moko bakola be ba osala nini? Yo za nani? Kimbangu. Ni aza nani? Kimbangu. Na aza nani? Kimbangu. Kimbangu ye. Talingwanda satana biso kuna la lever du soleil si yo kana biso za ka botosi tosa soko tosi leta to katela yo soko tosi ba konzite ba katela yo sengeni mboka oyo balobaki ete musabi moko elongola kasilite me mutu moko akako kobikisa libota mobi mais biso bana fumuki ma toza combien o toza ko kobikisa libota oyo bayindo te botosi nazongela lisusu balobi ete mutu moko na kondima na lokola fumuki mbango lokola mama Kipavita ko kobikisa libota mobi bongo biso bayindo papa na biso ba chef coutumier o batali kita mabele mama Songololo tozali combien poto biso libota bayi nasuki wana Peteni mama mapoku Topengi chef spirit Mekuyaki nikema ozwa mukanda oyo mubange wana lamba lati kutu ba robe bulati wana za pembe te meta mutota mwana kada zamba apola kate azana propriété moko boye ala kuna mani mutazate asimbi
elamba na kaka boye mokanda mokie ebimi alobi mwana zwa mokanda oyo ntango nasili mokanda moto abandi koseka obindi kosi mokanda oyo okomona pasi okonyokwama me kenda kotika mokanda oyo na nkamba kuna bakopesa mbongo bakopesa mituka kosimba te eloko moko te na bango me pesa bango mokanda oyo mpe lobela bango maloba na munoko mobange wana ebisinga nini sala baeffort na yo bokoma Kinshasa nga ataka un villageois nauti bokungu ikela ngela Kinshasa nayi dango te natike mpe na biso na pantalon moko na chemise moko na mokala na poche mobange na bisanga nini yaya na yo aza na mboka boko te me naki koyebisa ye akende kotika na kamba oyo makambo nini nazomona tobimi na zamba tokomi na boko te nakuti yaya na nga obi mobange moka kumimeli ngai awa na ekolo na mokongo aoteka bakasa alobiki apeso mokanda na zamba nakotika na kamba nga wi mokanda yango yango mokanda wana ekriti ekombama nayeba kotanga yango te natangwisa mokanda wana depuis 2006 na okoma Kinshasa awa na 2008 ntango ozali na zamba ebisikani okende kamba na basoda ebele un jour namoneka 2 soda bazoya awa na baramoto oyo mona kamba ngabi na mona kamba te na akoza okende kamba tokende kamba ngongo ekoki kunga okende kamba tomata jefani ya basoda na centre d'accueil tokomi ti na kamba ntango tokomi na kamba topesa papa tienga nimbote biso na basoda nakenda na société de monnaie militaire. Distingués invités, Auguste Ensemble, c'est pour moi à la fois un honneur et une grande joie de prendre la parole dans cette salle. Les dialogues entre Fumu Kimbangu et les prêtres lors de la visite à la prison d'Elisabethville le 17 août 1922. Fumu Kimbangu avait dit: le Congo sera indépendant, mais en partie, car il y aura une deuxième indépendance. Le roi belge dans la prison sera libéré par la grâce de Tatané Pumutu. Les Noirs chasseront les Blancs dans leur territoire et plusieurs miracles s'opéreront. Les Blancs vont trembler devant l'homme noir lorsque celui-ci va revendiquer la première indépendance. Il y aura une résistance de la perte de l'homme blanc, mais ils finiront par céder. Car les Noirs auront la force de Tatané Pungutulendo pour accomplir ses promesses. Un fils du pays sera le premier président qui régnera et il sera rempli de signes du Saint-Esprit dans sa vie. Il sera choisi par Tatané Pungutulendo pour conduire la guerre car Satan va mettre un désordre entre le chef. Après, il y aura un chef qui sera choisi par les étrangers. Il sera contre les peuples, car il va travailler pour l'intérêt des Blancs. Son pouvoir sera de lieu par sa force et sa manière d'agir. Il régnera pendant plusieurs années. Il changera beaucoup de choses, même le nom du pays. Il refusera de céder son trône. Alors que le Congo sombrera dans la misère, la famine et les pleurs. Les gens vont déplorer Tatané Pungutulendo. La guerre viendra, mais il restera toujours sur son trône. La richesse du pays appartiendra aux étrangers. Ils vont piller toutes nos richesses comme ils veulent. Les fonctionnaires ne seront plus payés. Les voleurs vont se multiplier. Et il y aura l'apparition de plusieurs sectes. Les peuples vont oublier Vitimukulu, Akongo Mongali, Mungu Baba, les Pungutulendo et servir Satan. Nous n'aurons plus de compagnie, les routes et les autres infrastructures. Mais par la grâce de Tatané Pungutulendo, le manger pourra revenir petit à petit. Cette parole ne passera jamais sans être accomplie. J'irai loin, mais je rentrerai au Congo. Les Blancs chercheront à me tuer. Ils ne réussiront pas. C'est pourquoi je vous recommande de chercher à servir Dieu dans la vérité. Car beaucoup utiliseront mon nom dans des mensonges. Mais vous le détecterez à travers leurs
œuvres. La division entre les étrangers fera leur déstabilisation et la réussite du peuple congolais qui aura sa deuxième indépendance. Qui Kipwanza Yaku PV. Un instituteur pourra conduire ces messages, mais il y aura beaucoup qui se poseront contre lui. Cependant, il retournera par la grâce des Tatane Pumutulendo malgré les emprisonnements. Les Blancs en complicité avec quelques Congolais feront tout pour marcher sur le peuple, mais en vain, car la promesse restera promesse. C'est pourquoi je vous exhorte de continuer à prier Tatane Pumutulendo. Les Blancs seront chassés et les autres seront morts, mais ils iront avec bon cœur, car ça ne sera pas tout. Lorsque toute cette étape passera, le peuple pourra s'organiser et construire son pays. Lorsque le Congo sera indépendant, l'homme noir sera grand que l'homme blanc. C'est-à-dire, l'Europe deviendra plus pauvre et les hommes blancs envahiront l'Afrique. L'homme noir sera intelligent à la fabrication. C'est pourquoi attachez-vous à Dieu. Priez Tatane Pumutulendo, Mungu Baba, à Congo Mongali, Vidi Mukulu. Et ne faites pas du mal aux gens. Chassez-les que ce message ne passera jamais. La parole de Fumu Kimbangu, Mobiki Siya Baindo, Natondi Bino Botondi Mingi Baindo, Banso. Je dis et je vous remercie. Napesi matondo mingi na bato ya mayele nyoso oyo basangani na oesika. Napesi matondo mingi na baye nyoso balamuka na molimo po ete bomoi oyo tozali nango na bonzoto boye ezala lisusu molai. Yenge muzulu. Yenge matoto. Tokotanga prophétie ya Tata Kimbangu ya 1921. Tokobanda na mwa ebandeli po ete tokozwa kaka ndambo ezali molai mingi. Tozali na tango ebelete. Un enseignement des filles de Tata Kimbangu samedi le 10 septembre 1921 en Banzan-Sanda. Avant son arrestation, chaque être humain a reçu un don spécifique pour témoigner de la grandeur de notre Créateur. Tata parle à travers les hommes qu'il choisit. Le samedi 10 septembre 1921 fut un jour spécifique pour l'homme noir. Tout au début du culte matinal vers 9h juste, Fumu Kimbangu entre dans la gloire Ramu. Son visage est grave, son regard vif et il s'adresse à la foule. En ces termes, mes frères, l'Esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Tenez bien ceci. Avec mon arrestation commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Car l'Esprit de notre Père Tout-Puissant ne nous abandonnera jamais, il n'a jamais abandonné quiconque se confie à lui. Je serai moi-même le représentant de ces rois, Fumu Kimbangu. Il liquiderait l'humiliation que depuis le temps le plus reculé, l'on a cessé d'infliger aux Noirs. Car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Nous aurons notre propre livre sacré, c'est Fumu Kimbangu qui le prédit, dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et les peuples du Congo. Un langue, un instructeur, un enseignant viendra avant son retour pour écrire les livres et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. La génération du Congo perdra tout. Elle sera embrouillée par des enseignements et principes moraux pervers du monde européen. Elle ne saura plus les principes moraux de ses ancêtres. Elle ignorera ses langues maternelles. Il faut les enseigner à vos enfants et à vos petits-enfants. Car viendra un temps où les langues de blancs seront oubliées. Tata a donné à chaque groupe humain
une langue qui sert comme une alliance de communication. Yenge Muzulu. Yenge Muzulu. Prophétie oyo Fumukimbangu ya 1921 ezalaka mulayi makasi. Totangi kaka na mwa ndambo poete tozala tango ebelete. Na 4e awe sika touti kosuka bandeko mususu bolimbisi poete oyo ezala ngo monoko ya bapaya. Tokomeka kosembola kaka mwa moke esika tosuki na 4e paragraphe. Génération ya Congo bakobungisa nyonso oyo sengeli basalela. Ndenge moko lelo tomona ke toyamba ya bapaya. Tokokoma ambriye na mateya kaka nde ya bapaya. Yango lelo tozomona na mokili na biso. Tokoyeba lisusu te lolenge nini bakoko na biso bazalaka. Lolenge moko lelo soki tozoleka tina banzela okomona bato ya kofinga biso bazozala. Ya kolobaka ke bolongo na bilamba ya mundele foti na bango te bayebi na bango histoire te kozanga koyeba ke bato ya liboso bayebaki kosala elamba ezalaki bato bayindo. La première civilisation ezalaki civilisation égyptienne, alors Égypte ezalaka na kati Afrique. Balobi na biso awa ke toko ignorer voire même ba langue maternelle. Tomona yango tina banzela soki mutu azolobaki yombe bazotiola ye, mais soki mutu alobi anglais babengi ye mutu amayele nzoka nde véritable zoba. Balobi awa ke minoko oyo otoyebaka ya bondo ya bokoko na biso Chiluba, ba Kiswahili, ba Kikongo, ba ainsi de suite ndenge toyebeli yango esengeli toteya yango na bana pe na bana ya bana na biso po ekokoma na ntango moko minoko nyonso ya bapaya na mokili ya Afrika ekoboyisama. Kolo mokili apesa batu na batu lokola munoko moko oyo ekosala lokola alliance de communication. Yenge Muzulu. Yenge Batoto. Wana toleki bilaka ya 1921 ezalaka ebele me totangi kaka ndamu. Totangi bilaka mosusu elobamaka na 1944 wana Fumukimbangu na kati ya prison. Basango bakenda kotala ye tangu moko na papa Kiasumba. Prophétie yango tokotanga yango tolanda yango malamu. La prophétie du prophète Fumukimbangu sur l'avenir politique de la République démocratique du Congo, faite le 17 juin 1944 dans la prison d'Elisabethville à Lubumbashi. Le prophète Fumukimbangu que tous les Congolais connaissent aujourd'hui par son nom et surtout à travers l'église kimbanguiste, fruit énorme de notre Père Créateur. Plusieurs écrivains, surtout les Belges, ayant vécu ces miracles, ont fait des témoignages dans les livres relatant son caractère. Fumukimbangu est arrivé au monde ou au Congo le 12 septembre 1887 en Kamba dans la province de Congo central. Fumukimbangu nous a quittés le 12 octobre 1951 dans la prison d'Elisabethville à Lubumbashi où il fut incarcéré depuis 1921, soit 30 ans de prison. Après un jugement sommaire du 3 octobre 1921 par un conseil de guerre colonial de Tisville en Banzangungu, qui dirigeait le Belge Messier Rossi. Devenu cuisinier de la prison, Fumukimbangu avait la liberté uniquement de la prison et ne pouvait recevoir personne sans l'autorisation personnelle du gouverneur provincial du Katanga. C'est dans ce cadre et avec la permission exprès de M. Lambrey, alors le gouverneur provincial du Katanga, que Fumukimbangu avait reçu la visite de Papa Kiasumba Jean, domestique du grand frère de M. Lambrey, est à congé à l'Elisabethville et il avait accompagné son patron. Papa Kiasumba, le domestique, avait pendant son séjour et a été autorisé de rencontrer le prophète Fumukimbangu pendant 21 jours successifs à la prison de 16h à 18h. Sous la surveillance de 3 policiers dirigés par le premier sergent-major Timothée Kimbanza. Au cours de leurs entretiens qui se déroulaient en langue Kikongo, le prophète Fumukimbangu a prédit l'avenir du Congo spécialement pour la période après l'indépendance. Parmi diverses révélations écrites par Papa Kiasumba, je vous propose celles que nous vivons et qui intéressent nos compatriotes qui s'agitent. La prophétie de Fumukimbangu comprend plusieurs points.
premier, il donne la date de l'indépendance du Congo. Et dans la suite, il donne les caractéristiques des différentes sortes de chefs d'État qui dirigeront le Congo indépendant. Voici en résumé cette prophétie. L'indépendance du Congo en 1944, Fumu Kimbangu avait dit à Papa Kasumba que le Congo sera libre après 16 ans. Le premier chef d'État, il prédit que ce dernier sera un homme digne. Donc Papa Kasavubu sera digne, modèle et exemplaire et respectable. Mais il ne finira pas son mandat et sera emprisonné. Le deuxième chef d'État, il sera un grand voleur, destructeur et détourneur des biens publics. Sous son règne, les enfants seront dépravés et ils ne respecteront pas leurs parents. L'économie du pays va sombrer. Il y aura beaucoup de voleurs dans le pays et le peuple sera plongé dans la misère noire. Ce président-là sera totalement rejeté par le peuple et il sera chassé du pouvoir. Le troisième chef d'État, ce dernier ne fera pas longtemps au pouvoir. Sa mauvaise politique divisera le pays en plusieurs parties. La criminalité sera au rendez-vous et il sera tué à cause de la jalousie. Le quatrième chef d'État, un homme très calme et discipliné, il aura une tâche très difficile pour regrouper le pays et mettra fin au foyer de tension. Il sera aidé, aura beaucoup d'argent pour reconstruire le Congo, qu'il dirigera avec probité. La sécurité sera garantie pendant son règne. Le Congo sera prospère, il n'y aura plus d'esclavagisme. Chacun découvrira ses véritables origines qu'il rejoindra immédiatement et librement. Yenge Muzulu, Yenge Muzulu, wana ezali ba prophétie oyo batata Kimbangu batikela biso. Kasi ezalaka na bandeko misusu lelo tokosola malamu. Oyo balotolobaki, ba monaka tina ba télévision, batata Kongo balekaka. Bakoko ebele pe banda koleka pona kolobake mokonzi ya mine azali mokonzi ya suka pona mboka Kongo. Na sima na bango ekozalaka makambo ya bilaka. Toko rappelaka pe bandeko na biso ya ba Congolais o bazali na Congo pe bazalaka na libanda ya Congo boye. Bayebaka ke mboka Congo ezalaka na lokola ba mboka nyonso te. Eza mboka o eza na bilaka ya makasi biso nyonso bayindo ya Congo esengeli to telema pona kobikisa mokili mobimba ya Afrika. Oh nazaki na ya muke yangwana kolo mokili ya lokumu. Awa tozomona extrait ya ba écriture. Et tu rebenga extrait mais tu koloba ke tozolakisa ne écriture oyo bayindo bayebaka kokuma. Pour ceux qui moto moyindo ayeba kopesa mwana kombo mutombo to kazadi c'est ka yeba pe okoma kombo ngo. Tokomona awa balakisi biso kuna le bandeli totie aya mundele ya muke tozwi ya biso bayindo totiango mwa mundele pardon. Kuna le bandeli tokolakisa be ya mundele yangwana tozwi be na biso ya bokoko ndenge bakoko na biso bakombelaka tolakisi ndenge komamaka tozwi lettre D po biso na chef français toyebi yango te todefaka eloko te pa mundele tozwi lettre D ya bakoko na biso yangoyo ya mundele yangwana toke na lettre E ya bokoko na biso yangoyo toke na lettre F ndenge bakoko na biso babengaka yango fait yangoyo lettre G tant totanga na première primaire bandako na biso ke lettre G bandako ba yango lettre G yangoyo ya bokoko na biso yangoyo lettre H che ya bokoko na biso ekomamaka boye lettre I ya mundele yangoyo ya bokoko na biso soki totali awa ezokomama lolenge oyo tomonaka ndenge bacouturier soki abandi koyekola ndenge bakataka elamba ndenge formule ezalelaka yangoyo ezolakisaka bakoko na biso bayebaki kosala na elamba à partir ya baformule biso tozomona awa lettre J oyo lelo tozobenga lettre J bakoko na biso babengaka yango lettre G bakomaka yango boye ndenge tozomona awa lettre K oyo lelo mundele akolakisa biso K ndenge telemi awa
total ya bokoko na biso yango toko kita kuna to mona lettre L yango ya bokoko to moni lettre M oyo boye yango ya bokoko to moni lettre N lettre O ya bokoko na biso ese lokola 4 mais 4 T bakoko na biso bakomaka O boye lettre P ya mundele ya bokoko na biso ese lokola lettre N minuscule mais lettre NT, lettre P, il y a beaucoup qu'on a vu sur la moyo, lettre R, il a mis, il y a beaucoup qu'on a vu sur lettre S, biso to benga C, lettre C. To kena lettre T, oh to monyawa ya mundele, ndenge bata ngo tina ba croix, ya ngwana lettre T. Ya mundele misi ya ngona bouton 3 et liko la sa croix. Croix et koli ko za la lettre ata bokolo mokote. To moni awa lettre W. N'est pas beaucoup de lettre W. Tout le monde a lettre Y. Y. Biso tokoi kodefa I. Au monde ya libende, okolata boye ezo bebisaka banzoto ya bato. Kasi bakoko na biso basalaka pe balataka o ezali ya naturel. Lokola o tozomona chaînette. Esalami na ndika. Ndenge kaka kondeka uti koloba tozwaka oyo ezangi tina nde tokomisaka yango na tina mama asalaki musaka azwaki ndika bwakaki kasi biso na mayele ya bokoko tozwaki yango tosalaki yango chaînette lokola oyo tozomona ezali kaka chaînette mesalami na libaya oyo tobengaka bois rouge libaya oyo tobengaka bois rouge lokola oyo mpe tozomona lisusu ezali kaka chaînette mais salami na bambou bambou ezali partout to mona kayango kasi lokola tozali na libungi maele wana ekima biso oyo tozomona ezali mayaka mayaka oyo ebota kaka pemeni ya mai partout so tamali pemeni ya komona yango ezalaka penza abandonné mpona nini toyebaka te kozwa oyo ezangi tina kokomisa yango na tina awa tozomona ba bracelet tozali na bracelet oyo esalami na mkuwa ya ngombe yango okoki kokomela yo kombo na yo okosepela na yango na nzela ya bokoko na biso na koyeba connaissance ya bakoko na biso kolanda écriture na biso kozongela bakoko na biso nde mayele ya misala oyo bakoko na biso basalaka nde ekokoba lisusu kozonga kati na biso na yango tika kimeza kati na biso tobosana te bokoko na biso atondo mingi tobete pomoni Matondo yenge musulu tofanda na biso na kimia yenge musulu lelo penza eza mokolo ya esengo makasi pamba te eza na mokolo ya misatu na bokoko na biso mokolo ya misatu eza pena mokolo ya esengo nazali esengo makasi na komona penza ke sale etondi pamba te eza mbela na biso bayindo munoko eza ya ngai kasonga azoloba eza ya ngai te po eza longa accomplissement touti komona awa roi Léopold alobi bakoko mpe batangi prophétie kasi biso bakoko toza bato babwanya po toloba ya lelo esenge toyeba nini eleka kati na mboka na biso pamba te tolandi biso ya roi Léopold abi babosanisa biso bokoko na biso to adore ya bango po bakoka biso ata mokolo moko te
Yenge Muzulu. Kasi lelo o soki mboka na biso ezomona pasi. Toko c'est la président Fatima Kambute. Pour ça yete. Mboka ese kufa kala. Mboka ese kufa kala. Pendant les 5 mai 1491. O kulunzingaku atwaka baptême. Yenge Muzulu. Pendant tant wana mboka na biso kufa kala. To cause la Fatima Makambo, ne peut autant cause la président Kabila Makambo. Mboka oyo kotika la koboka te sozo ngel bokoko te. Na sepeli makasi bani to sangani awa. Bolandi discours ya Léopold te. Alobi na biso bien babo fenso bokoko na bi? Na biso. Siko Bible to tanga eza bokoko na biso. Katu. Soko to kanga mika na Bible to kozala ba malere ya malere to zokuna lo Kongo eza na pesa po na bi na Bible. Poto bosala bokoko na bi na biso. Yango na biso bato sangani awa tozala ba révolutionnaire. Pamba te oyo ekota na mabele biso ekota na esengo te, ekota na force. Ngape na kosenga na bino bandeko to sangani moko lelo tolamuka. Tolamuka tozala suki di ba te. Biso oza ba autochtone. Oto kosenga deuxième indépendance, autonomie spirituelle. Donc biso foto na makambo na bi na biso. Pambate Fumukimbangu alobaki deuxième indépendance. Et kosenga mangomba nyosi ya bapaya. Elonga mabe na bi na biso. Okombo na Yesu na Kongo te. Songa na Israël. Okombo na Mahomet na Kongo te. Kende soki okende wapi? Yenge Muzulu. Yenge bato. Na Kongo te okombo na kombo ya Fumukimbangu. Yenge Muzulu. Yenge bato. Pamba te yango nde mutekolongola biso na pa na pasi. Ye amona pasi po na biso atikaki bilaka. Alobaki moyindo akoma mundele akoma moyindo. Toko changer poso te kaso to songeli bokoko na biso bakopesa biso bwanya ya koloba boye avant mundela ya ko pasalaki ntsamba atulaki machette wapi. Avant mundela ya ko pasalaki pirogue atulaki pasola wapi. Mutu musa bakite bokoko eza bondoki masola fufufu za nini? Azolia kwanga za nini? Azolia pondu batuti na bupesa nini? Yango na biso ba ndo tolongola ko complexe. Pamba te mundele makambo memela biso. 61 après indépendance, toza wapi na Congo? Toza wapi na Congo? Toza na passe. Chaque année, combien de licenciés baso bima? Combien de docteurs baso bima? Nani osa ata tonga? Nani osa ata bouton? Soko ni forcément tu continues maele? Yoka la bikutu alphabet. Alphabet. Tokoma ba bête. Pamba te tokali makamuna bango aminde? Ya mindele. Kasi bakoko na biso basaela ki bwanya. Ayokuta biso na mbanza Congo. Kulunzinga kwa saka na ebonga. Tozaka déjà organisé. Yenge Muzulu. Yenge bato. Bongo lelo opso babenga ki première civilisation toko sa te pona nini? Potali makambo ya minde? Ya mindele. Biso nenge tosangani boye na kosenga meto za pena ba véritable révolutionnaire. O to kobanga mutu te to finga mutu te. Pamba te mboka ekufi pona makambo ya minde? Ya mindele. Tala ba awa le 2 juillet papa sa koya. Biso pe le 2 juillet no kosenga na bino dans un stade municipal. Nanzela bela totale ninga koye akoyera nenge to sangani boye za bilaka to sanganaka leo te to sangana ko moja totila leo to kuna to sangana fapa leo to sangani kuna omonda ko sangana to ko maka même ba konzi ba ko la biso baninga na ngai bana ya bilaka o to sangani ko lelo to ye bango ke ko lelo za 101e anniversaire ya bilaka ya Fumukimbangu. Donc ça le quoi de côté la deuxième millénaire, deuxième centenaire pardon. Let's say année à Liboso. Kasi tokoko ninga susute ke ti tokoma na ba 2050 kala makambo ezalaka to pardon 2050 makambo ezalaka tokoko ninga yango biso ngana bino to sanga to sala pe mutu be mo to révolter pour na mboka na biso. Donc finga mutu te mais te ba que christianisme za biso Yenge Muzulu. Bango bazo ba que Jésus est vivant. Et ça comment te? Comment pas ni facha que ndako tine fleur kuna na
na Israël. Mouto batilaka fleur asa nini? Donc c'est kaku? Bolandi on a discours babike bakozelisa biso na kimobola Yesu moko akosonga ta mukolo moko parce que passer au musala bango nini? Bonza passer ni na koteya. Bible ça document ya code. On est au monde ngeza boutique. Azoluka larna. Gouvernement le sol wan mabonza passer ni na koteya. Est-ce que ça mango solo? Bandeko na ngai tola muka pamba te mboka eza mboka ya bilaka nenge mtekoloba ancien président uti koleka kabilaka bange aza descendant mama Kipambita descendant Fumu Kimbangu makambo ya mwa tolingi na mboka na biso eza makambo ya mindele eza makambo na biso bayindo tofongola misu tolongola kongo na basi Moussa Rompuna met toza muke te milimo bakoko elamuki. Toza na bande koneso mfumu bakolo mabele. Biso toza bakoko na losambo. Soki tosangani na bango. Likambo nyonso tu bakosala na mboka. So bamoni biso na bango te moyen simba. Ezate. Président Fachi, osa président na biso ba Congolais, tala ba koko twa bwania. Ba passer ba tsato moko Congo sa wapi. Mais soko e pa na biso ba koko to ko peso bwania. Koko Congo sa moko ya bako? Ya bakoko. Toko baksa susu boye. Lelo oto so mona désordre de continent ngoka na biso makasi. Totana na beni kuna ba norsoling bazo kufa. Awa. Totana kishasa kuluna. Na muyibi. Eza bona nini? Eza serikali ba belge ba basalango. Ba tie kuna po frena rako Congo. Soka ka pasi o facha zo salari. Bo serikali eza na nkamba. Tina na monini. Est-ce que biso pena bana bilaka to fandi a ba révolutionnaire. Serikali eza na kamana na kondimango. Mais ceux qui t'ont télémi, kasi, tu comprends mon angoti. Et ça bon côté? Yango na lobby, tout sanganaka. On va tout ça dans le programme. Pour ça c'est la deuxième indépendance. Donc on s'appelle Mikotokatik à même ambassadeur à Belgique. Ya kozong c'est la bango biloko na bango e kanga biso, yenge musulu. Yenge batoto. Ba lobby ba zong sakso biteko. Est-ce que biteko o ba tsoka ba mfumu? Est-ce que on va c'est ça yango? Tout ça la maye? Mondele sa commune à Passi. A commune à Kaligil a su ko recoloniser biso. A oti le sebi ke kwa lokuta, o ya ko pesa sosu tsupa Passi. Parce que ça biso ba kozong sa linu ya Lumumba. Ah. Mais Lumumba pas le sosa muto muneneti. Siko makamwana to ko sepela nango? Bon, so ba kozong sa linu ya Lumumba. Nzoto na za wapi? Nzoto neza wapi? Bongo Lumumba saraki ye moko? Te. Bato babomaki ye Polo Kito. Na Maurice basiko bazoto na bango eza wapi? Yango wana tozala ba révolutionnaire tolamuka. Tota Fatima boko Fatima comprendre biso tota fa message. O do frate mutu te. Mais tosolo ba o eza bosomi kati na mokili na biso. Sama kamba mfumu Kimbangu Kongo okende liboso tie. Toza na complexe te. Pamba te makambo tosolo beza juste. Ocho na mundele makambo lobiti. Est-ce que ça mango sengo? Bato basi na biso ba garder bango na mission pendant 9 mois. Ba travailler la bango fele. Oyebi neti muloko la roi Léopold. Akata bakoko maboko, akata bakoko misutu, akata bakoko mabele, akata bakoko ba fongola na munoko. Mais soko toke na ngalie ma awa, tokomona c'est Léopold. Est-ce que ça tokoni mabloka nengo na? Tokobuka yango. Tokobuka yango. Ata
quatrième génération tobi ke makamwa to boya bobanga mutu te po eza droit na biso na ngongo tozoloba milimo bakoko eza ya kolamuka bisimbi basaje ya kote otie momo tolamuka pamba te so totiki boye mundele aza susu na bale apre kolondine biso totala na poto pase kotia pasi wana ekoti boyeba ke mboke komona pasi kolekeza kongo pamba te tosalaka eloko moko te tokoma kote na mindele sikoyo kuna farine ebungi huile ebungi karibira ebungi awa tokotulango wapi lelo tomoni lipa me ti baseti yango ti bawuti yango lipa ekoma pasi me mika te komonana te sikoyo soko totui mayele te ya kosala bilanga soko totui mayele te tosala bilanga tobomba babike tokoliana pamba te pasi ezo ya maka yango wana bandeko na nga tolamuka tosala révolte tooblige gouvernement na biso basala biso bilanga kasi tosangani baoyoka na biso te baoyoka na biso te bazonga basala biso ya Thomson na Namibie mais toza na balaka ebelawa toza na ebalawa eloko nde ezali basala biso ya bateau de pêche kote olobeli koma Fumuki Mbangu oza esaleli na yo ye mpe kote aza esaleli na ye siko so tosangani te tokozala kaka diminue tokozala kaka moke mais so tosangani tokoma makasi ndenge eza awa so topesi mbela leta oyoka biso te tozozela nini sikoyo tozozela nini yango nalobi apres milulu oyo tozonga su nsima tobanosanganaka pamba te towela deuxième indépendance autonomie spirituelle na biso todépendre na Yesu te na Mahomet te na Buddha mais biso nde tobundisa Yesu na Mahomet barebele wana baye koenvahir mboka na biso babima bakende Muzulu nazoloba makambo ya solo kombo ya Yesu ezala nango mpe fe kombo te ndenge bobengaka Jésus elobi évangélique de Satan unifié au sang eza makambo ya maki est-ce que bonzambe yango wana bapaster baza baventile biso benga bango bapastan balekisa batungo yokobandi kobota bana omoni ye bakoko na mpe omoni ye bana mpe omoni ye sikobie ntongo alobi nini auti kokufa bango mpe bakende ndenge wana pamba te baza batuma totena likambo oyo Église catholique aza na combien de paroisses na Congo azanya ata bilanga masango azanya ata bilanga ya nguba mbongo nyonso ya bonze ekendaka wapi efuta babola na bachome ngani wana toza malamu yango wana biso toyebana na Église catholique so to manifeste pour l'église kimbangiste pour yango nde eza na makambo na biso basi na l'église kimbangiste na makambo mbuta uti koloba kuna ya messager ndako ya bakuna 33 prophètes 33 prophétesses na biso tokokende kofongola yango nakosangana tokoma makasi tozonga lisusu nsima te barepresentant lekali ya masanga tozonga lisusu nsima te pamba te soki tokoki tashe o te oyo bango ngai na bino mpa Fumuki Mbangu akojuge biso akoloba te bino sikoyo na misala tika bino bosali ni pamba te tolobi toza bakimbangu tomonisa ngo yenge Muzulu
Ye azalaki ye moko. Mais azalaki devant combien de Belges? Abangaki bango. Bon so toko banga bahati. Toko banga mutu. Mais biso dola si ma président sofa. Totsaye maboko. Eza yete mutabomi mboka. Mboka oyo ezaka na secret moko mundela tsa mibeko chaque impérialiste. Donc soko ko mukonzi. Bakola so chaque wana. Yo lingo sa bilanga, oko sa bilanga te. Yo lingo so bateau de pêche, oko so bateau de pêche te. Donc non mon ami président biso na bakamwaka. Baza toujours de monsieur Amine. Kasi ngana bato ko ngona makambu wana. Pamba te, bango pe ko bika na sima na biso. To sala maye? Na kolobela susu likambo o bako ba uti kotanga wa. Ya prophétie ya 4e président. To négligera likambo wana te. Pamba te mingi bakoloba. Ah, Fumukimbangu aza prophète à Lukuta. Alors, 4e président, c'est le 5e président. Mais ngai tata ko Kimbangu na lakibino, ngai sa ozonga na bokonzi na ye. Pamba te ye alakama. Soko moni lelo oyo, bacha komaki na pouvoir ezakaka. Kolo mokili Fumukimbangu aboyaki makile tangana kati na mboka na bi. Mambo ba élection on a besoin de milliards à pamba. Bakosi tata route mokali. Bakosi tata planga masango. Bakosi tonga ta ba classe. Na mbongo na ba élection. Mboko eza mboka ya bilaka batika ne bilaka saneko. Tanto boyi na ngaite. Ngana lobike munoko eza nga kasima lobesa ngaite za oyo loba makala. Ngana sota na nga mama mnanze. Soko to ini kabila boyo ba ngombo kana se ko malokola libi. Leo baso te kuna. Baso la gate Kadhafi ha. Esa bongo te. Kwani baso la gate Kadhafi. Ko asala ke musala mala musiko mundele alinga gate amona mundu alosala mala. Akobo ya ye. Akolinga te ya ye. Mimi bakolo bake asala nini kuna biso tozate mais biso tozoloba eza makambo ya molimo akosala ye mutala kama kobongisa mboka oyo ezala mutu mosusu te yanganga na wabisa bino kaka bana ya bilaka bana 4e génération tosanganaka tozala ba véritable révolutionnaire mpona beye na biso kolo mokila kosepelisa kobakisa biso mingi pamba te eza ya biso eza ya mutu oyo nazolisa bino eza sembo ndenge toza ame bachef masanga mingi bayebi yango mpo tosala bokoko na biso espoir abelaka bino yango te esprit ndenge tozolobela biso makambo wana mpo oyo eza mboka ya esuli mboka momaki pavita mboka Fumukimbangu bango nde tozolobisa so makambo wana eza biso te donc soko olingi obundisa yoso mwa lokola obundisa tata kongo na obundisa tata kongo te okobundisa momaki pavita okobundisa Fumukimbangu asika mutu akufa kokobunda na ye mutu akufa kokobunda na ye yenge musulu yenge musulu yango kanga kosenga na bino bandeko na ngai tozonga nsima te oyo eza molulu ya liboso ya mibale mpe ezala ya misato mpe ezala ya mine mpe ezala me bamilulu moko mpenza ya révolution mpenza ya mundele mpena tika mabele na biso molulu moko mpenza ya révolution ke christianisme toboyi na mabele na biso ero mpena Fumukimbangu alobaki ke bamputu mundele akoma moyindo moyindo akoma mundele faut pas comme on peut la pauvreté makasi tozolobela ngo elobama déjà donc Fumukimbangu alobaki moyindo akoma mundele akoma moyindo tozala na kobanga te tolonga déjà likambo yango pamba te toza bakimba kongo ya kimba toza bakimba yenge musulu en tout cas nazotika pe su maloba mwa muke na président autochtone président Mangeles pamba te biso oza autochtone
tosangana tolonga mboka biso na ba matondo na bino Yenge kusunu na ebite bato bazalia wa bana mfumu kimbangu bie ya bana kimpa vita bana ngombale biso totelemi awa biso na bokoko na biso Tata Mangele Sirubasa azali mwana ba vitamini na mpangu Kongo azali kasi Kongo mfumo kasi Kongo bayala Kongo batelmisa Kongo azali nteko la mbamba kalunga kalungisa ntanguri ngonda azali nteko la nzinga azinga makanda makulu makongo avant biso tozo maloba na kombo ya mfumu kimbangu ja tunguna nalingi kolo mabelo tozali awa mabelo ezali ya nani na bandi kotambola ti tokokoma lobi tongo ekotana kolumbwana nga pe anazali kotamba nalingi koloba nini bayo tovandeli awa mfumu kombo awa totelemi aye maso na yoki banda tombo na tamboli kobanda kuna na bumbu koleka na bakomini nyonso bisika nyonso bayangani te na yawa lisusu nazoko continue ayo na koloba yango nayebisaki tata mokonzi ekolo bayoyo nalandaki kosuka ya pouvoir ya Joseph Kabila po atika pouvoir na mikinga kati nayebisi ye ngunza bandai koloba makambo oyo nakoyebisa bino elelo tata mokonzi apesi mokanda mayoyo tobandi yango banda kala batata na biso bapadi bapapa mvuka bapapa kiisi bapapa benamau bapapa Guarani bapundaki tolandaki Mobutu tosengaki ye apesaki biso te tolandi Laurent Désiré Kabila ye awa apesaki biso te Joseph Kabila deklaraki yango me akokisaki yango te mais Félix Tshisekedi alobi apesi nayebisi ye nalobi tata mokonzi yo bengi bato na stade de Martyrs basambela batika Kongo na maboko ya Nzambe Nzambe nini bakende kotika Kongo nasengaki na yeboyo kangai popino bangunza na ngonga oyo tolobaki na kochaba bisu na boloko po bangunza mosusu bakomi koyokisa bangunza soni loi 004 epesi biso nzela ya kofeye na baeglise te me na baevuka oyo ezali autochtone traditionnel soki oza na molongo ya bangunza te epesi biso nzela personnalité juridique maintenant tant que confession religieuse koveye na mangomba na biso kozongisa ordre kozongisa likambo ezali na nzela kingunza oyo ezalaki kala po ezonga tolakisa leta nayoki yo bino bolobi nakosenga namona tata mokonzi ndenge asengaki ngai namema délégation nyonso bachef spirituel représentant légal lobi nazo kosala demande lisusu ya kosenga ye komema batata bakambi bamama oloba mpe bino moko me eloko na kosenga bino ya liboso président alobaki
le 6 avril nyonso ekoma férié. Mais lelo toza le 6 avril férié eza te. Ayebisaki président assemblée nationale na sénat bazwa acte pendant une année mobimba basali eloko moko te. Bisika nyonso message nanga ezali lelo nasengi na bino soki nalobi lendi tata Congo mfumu Congo totelema tokende na parle kokende pa tata Congo te nga nalobi matoi na bino za koyoka te me ngai miso ya mfumu Kimbangu emoni kuna nde makambo ezali na kende kozwa kuna me un journaliste, la chaîne Nignon se trouve dans le besoin malam. Message ezali moko. Il a rappeler son excellence Tata Mokonzi Ekolo. Mayo elobaki na ngai tomoni ya liboso. Tozo kozela mibale Tata Mokonzi Ekolo. Tozo zela misato. Itema ya bangunza po esepela. Soki yo moko lobaki okolo bino boko sepelisa mboka, okolo bino boko sangana, okolo bino boko yokana, Kongo epiki, maloba na yo yango wana, tika te maloba na yo mokonzi, eko kisama. Epona bangunza, lelo na koloba te, tokoloba na le stade de martyr, abolobi papa koya le 2 juillet, nana lobi non, avant le 2 juillet, biso tokozwa possession ya mboka. Na yebisaki mokonzi mokonzi alobi na nga tozombisa yango mpe na yebisaki ye mokolo lelo biso bangunza nanu tovandisi yo na kiti te fo tovandisa yo mbomba bomba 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 me mpona bangunza mpona kosilisa na koloba nanu lelo te nayebisi bino koya na biso kati na esika oyo mokolo ya liboso ya kobanda semeno mobimba ezali ya lipamboli ya mfumu Kimbangu ekofungwama na bato nyonso mpe nasengi na bangunza nakoloba te emaloba na ngai lelo ekozala nde loyembo oyo ya 21 matombo mingi tosepeli ya kosepela pamba te eza mokolo esengo wana bomoni papa Mangelesi aza président ya béglise autochtone ekomi confession topesa ye maboko tozala ensemble po tokoma makasi en tout cas nasengi bino mpenza merci botoni mingi na bato nyonso bandimi mpena na mokolo lelo tokomi na suka tika te mfumu Kimbangu mpe bakongo apambola biso mpenza ya mingi kasi bakonzi ya mangomba tokutanaka tosanganaka ekozala malamu oyo eza chaîne na vérité oyo eza chaîne ekolongola bayindo na pongi oyo eza chaîne ekotia lumière na mokili oyo moyindo akolongola na pasi bosabone masekima eza maseki te eza ntiaka te okoti na chaîne ojibwana